Mbote na bino ba mama, toye na episode de ya ujana yango oyo. Episode de ya ujana yango oyo lisusu ebandi o. Bapesi na Kinshasa bandeko, biso tozalaki na Putu awa toyebaki te. Bango kuna na Kinshasa bapesi communiqué, balobi mwana nyonso, papa nyonso tokomona na kati ya bare. Papa nyonso tokomona na kati ya bare afandi na mwana moke a partir ya 18 ans, bakomila masanga, bakomila koka, bakokanga papa wana na mwana wana, mpo bapapa wana nde bazokende kobebisaka bana bakendaka na bango na babare. Nde phénomène bapesaki lwa na Kinshasa yango wana. Yango bandeko na ngai, ngai mpe nauti kaka poto, ndenge nautaki poto na ngai nasi nabwaki na ngai bilamba ya winter, na change sengle. Noko nani yaya, yaya to voyageaka na to voyageaki na, na, na leki na ngai ya mobali na yaya na ngai ya mobali. Yaya na ngai mobali alobi arrête yo ndenge mikolo ebele boye osali okomana na Kinshasa te, tokende kobeta tour. Toke kobeta tour, nalati lisusu senge na ngai, nalati na mokolo nalataka mpenza jupe ya mokuse, koloba te mama biso mama poto soki tozokouta tozokende Kinshasa tolinga kolakisa nyonso ke towuti poto. Nalataki jupe, yaya alobi yaya longola jupe bakokanga yo awa phénomène ujana. Nake kolata kilote moko ya jean mama, nga mama mobimba sans kola na se kola mpenza, nayebisi bino kilote moko ya mokuse mpenza, nabimaki sexy makasi. Bato nyonso na bazo kotalaka ngai, kotalaka ngai wana tozotambola na yaya na ngai wana, bakanisi ke yaya na ngai wana nde papa azwi ngai ujana. Hey, makambo yekelekele, hey, makambo ekomi na mboka Kinshasa. Kaka ndenge nayebisaki bino na volume e, baza kotala ngai, baza kaka mpe kotalaka ngai. Nayebisi ya boni bakotalaka ngai mokolo nalataka jupe bakangaka ngai, lelo na change kilote balobi bazomona yo ujana, nzoka nde nsima na ngai ezopesa kaka ke naza ujana. Nde problème wana biso bamama, soki bolati kaka biloko wana ya mikuse, bakilote ya mikuse, nsima na biso ezobima kaka baujana. Tofandi na ye tobandi komela sikre na mwa soki babengaka soki bakioske soki nini. Mbala moko nayebisi bino motuka ya polisi ekotelema bukutu. Tala papa wana na uja na bato, nga mpesi napesaka mokongo ko natiaka plante moko, tala milai koyiba teke oyo mpenza mama wana abuta. Mokolo wana nde nabimaki mpenza vrai ujana na nsima. Nayebisi bino bamama, bapolisi bakiti wana baye wana, ele toi yo tata yo bino nde boza kobebisa bana ya boye, ngai napesi kaka mokongo. Boza kobebisa bana ya boye, ata mokongo tata baleki liboso na ngai bakomona kaka elongi na ngai bujana. Bino boza kopesaka bana boye mitu makasi, boza kobebisa bana bato na bandako, bato boyaka na bango na babare awa, bomelaka na bango bakoka basikri masanga. Ale botelema na yo tata na mwana, toza kokanga bino. Yaya na ngai alobi ekelekele, mpo ya na ngai azalaki costaud monene, otali abimi lokola tata ko tata na ujana. Alobi bino boza kaka kogangaganga e tata o kaka bino bato boza kozwaka badesizio wana kibokangaka baujana na batata, bino nde bozozwaka baujana wana mpo bolinga bango. Babandi kosimbasimba ngai, yaya na ngai tomboki, alobi boni kosimba bomoni yango oyo nde tozoloba kaka bino gouvernement elobi ke bozwaka bokangaka batata na baujana, nzoka nde bozaka wana mpo boprofite bosimbaka banzoto ya basi. Yo moni ye aza ujana mbala moko, nabi yo moni ngai naza ujana, namoni kaka elongi moko ya polisi kaka moko nakangaka, nabi yo tata oyo eleki te jour wana nalataki mini jupe na ngai, olobi ke naza ujana, nsima na ngai ezopesa ujana liboso nde ntango nalongolaka linete nde ozomona ngai lokola naza mama. Yo moni ngai naza ujana, botika kosakanaka na banda bato ko n'importe quoi. Paulus na alobi ya solo mama na moni na balinete na yesu kulungula bandeko natieka boye na maquillage na nga, alobi yeyo eza nde mama ya putu wana na maquillage na ye eza ujana te. Balobi ye babisinga mama yo tozoconfondre yo makasi mama boye ndenge oye na Kinshasa boye mpo olukela biso makambo te, outi no oye na congé awa mama alataka maputa ata baroba maputa, soki ozolatela biso bakilote wana ozolataka bajipe nsima na yo eza kobima kaka lokola mwana moke, lineti na yo mpe ntango mosusu tozomona te kaka soki ofongoleli biso boye tomoni maquillage na yo wana, tomoni yo nde toye kondima. Basengi papa, basengi ya na nga bolimbisi, ya bolimbisi, toyebi mama tokangaki ye deux fois mobimba. A partir ya mama nazongaki na Congo, nakomi kolotaka biloko milai lokola bamasere, nazopakola lisusu maquillage na nga te, nakomi kobanga kobima, nalobi nakokutanaka na groupe mosusu basoda ata na butu bakobetaka nga, bakokotisaka nga makala, nsima na ntongo etaneli baye kotala babi oyo aza ujana te. Donc bamama bochange bolato na biso na Kinshasa. Kinshasa eyindi kuna, soki oke Kinshasa mama bongisa barobe milai, bongisa bajipe milai, keba kolata bakilote, keba kolata bakole ekanga na basingle, keba kolata bamini jupe, sino te E soki otamboli nango na butu, bakosutuko na makala. Mama, okokemba na fima makala. Elakisi ke phénomène ujana, elakisi ke tochange elateli. Elakisi ke batalinga balobi kaka mama yango oyo atiaki, alataki soutien te. Ye yo lisusu alati soutien te. Botiaka mpe basoutien yango, bazosano bolataka, bolataka. Biso mama mpo tokokende kuna, tozokende kotiki kaka mabele no kaka polele ndenge wana. Yango nde phénomène ujana erenie, ekotangisa na bana kuna, bakomi kaka phénomène ujana sans soutien. Tokeba ye bambuti mbuti na bino bandeko ba good morning, ba how are you today? See you, bye. Bokota, bomi abonné, abonné, abonnez-vous massivement. Bayo phénomène ujana, balobi mama ya poto, nsima na bango eza kopesa ujana, liboso na bango eza kopesa bamama. Okebi te, bakangi yo. Bokeba na nsima na bino, mama ya poto. E nsima mama ya poto eza kopesa ujana makasi. See you, bye. I love you much.